Bonjour, bonjour bana nzambe, bonjour bana nzambe na monde entier. Ezanga lisusu mwana musala tata nzambe. Bonjour, bon après-midi, tongo malamu na bana nzambe nyoto place okolanda ngai. Mwana musala tata nzambe. Na isusu kokabana bino bolamu na tata nzambe na mukona lelo o tozali le 11 4 mois 2022. Tika tena bonde la tata nzambe. Merci Dieu le Père, Dieu le Fils et le Saint-Esprit, Seigneur notre Dieu. Nzambe na makusakoli, nzambe na Israël, nzambe wakila liko na se na tondi pe na pesi merci Seigneur. Zwa contrôle na ngana musaro pesi ngana kosala pona kokabwa bolamu na bano partout place bazali kolanda vidéo oyo na tiki nzambe zwa contrôle oloba na biso biso to ko Père éternel. Saint-Esprit zwa contrôle na ngai loba na biso o bongisa ke lelo pona ko yebisa bana na yo. Merci Dieu le Père na sengi na kombo na tata pe na mo pe le santo. Que ton nom soit le soit béni. Amen. Bonjour, bonjour, bana nzambe place de Rolanda ngai. Tongo malamu, poko malamu, après-midi malamu. Ce que zali mbana liboso na opona kolanda ngai, kombo na ngai zali mama Elijah Nathalie, nazali sentinelle, nazali mwana musana na tata nzambe, pona kokabwa bolamu no nzambe opesa ngai na kokabwa na pa bino bana nzambe. Nazana mwa bolamu mingi tata nzambe apesi ngai, eleki mwa mikolo mi mususu zali ya récemment. Nazali kokende kokabwa na bino bolamu na tata nzambe. Bolamu ali boso na kokabwa na bino o ezali parole de connaissance. Parole de connaissance sango ezali nini? Parole de connaissance ele tokende kokabwa bolamu na nzambe ezalaki na mois ya mars au le toza avril, mois ya mars na ba le 15 mars bien le 16 mars parce que na boso na kokoma date. Nalalaki na butu na yoki mulimo na nzambe lobi boye le nazali ko mulimo na nzambe pona bino batali boso bokotala o bokomona peut-être étrange bomona étrange te mulimo na nzambe ezali tout simplement ba ange messager o nzamba tindaka ko ya kopesa biso message yango na baka mulimo na nzambe lobeli na ngai. Donc ange messager ko pesa ngai message wana alobi na ngai ba mbongo ya ba pauvre, mbongo ya ba pauvre. Lesko mulimo lobi na ngai mbongo ya ba pauvre na lamuka kina bande ko bondela na tuni tata nzambe mbongo ya ba pauvre la kisinini. Na bimbongo ya ba pauvre la kisinini siko mulimo bande ko expliquer ngai boy. Mbongo ya ba pauvre mingi toyebaka te ke signifie mbongo ba pauvre. Mulimo bandi koloba na ngai ba mbongo nyusu to o bato baliaka ya ba héritage ya bato no to ba parana bango bakufa ba o bateka bandako ba mbongo wana esengeli bato mususu baliaka ba mbongo wana te ba mbongo wana esengeli bana ya ba parana o bakufaki bafu balia ba mbongo wana biso ba o to kokendo koza maboko na soko kendo tana mbongo wana beyo moto mususu uti na 3e na 2e génération kendo kolia ba mbongo ba héritage o kendo komona bolamu te siko mulima bando ko expliquer ngai mbongo ya ba pauvre la kisini na tuni siko mbongo ngo ba pauvre la kisini albi bato nyuso to bakufa batika bandako na bango le bandako na bango bali koteka yango bato mususu balia ba mbongo na bango te bato bakoyi kolia ba mbongo bandako na o bakufa batika neti parent moko akufaki ba parent bakufi batiki bana wana bandako bato mususu balia ka ba mbongo wana te senika bana na bango moko balia ba mbongo wana mais bato mususu alibanda bakolia ba mbongo wana bato wana bakozala toujours ba pauvre na lobi na ndenge ni alobi na ngasiko bato bakufa na mboka na bino bobenga bango banani na raison que si réponse que non ba pauvre abi oui bato bakufa benga ba pauvre siko yo mutu mususu o kendo tsema boko na mbongo wana pona kolia yango yo pe vine kubonga te obandaka ko tourner na rompo parce que ozali kolia mbongo ba pauvre mbongo wana bonga meka na bana ya ba parana o bakufaki nde bango batia maboko na mbongo wana o azana mato ya koyoka ayoka o ezalaki bolamu na tata nzambe apesaki biso lelo pona kokabana bino botika kolia ka bambongo ba héritage ya bandako bato bakufa botika bana bango moko balia ka bambongo na bango wana ebini ni ko ba sort na bango mekolika na kuna me yo na ngai ozali na kati na libota wana te atoza na kati na libota wana bato basi bakufa batika bandako ba bien na nyoto bato bakufa batika ka botika maboko na bino te kokoza la peka ka bandako te e kokoza la bien moko botika laki ba voiture moko botika laki o bino batata mwasi bobote la bandako bato bakufa bobote bovandi o ba mama leki banoko bandeko nutu babote la biloko bato bakufa batika pona bana bango bosimba ka yango te aussi longtemps que banako liaka ba biloko wana ba vie na bino ko bonga te botika la bana na bato bana oba parana bango bakufi batikeli bango ba bien botika la bana na ba enjoy ba bien na bango bazana ba bien na eza na bango bino bato mususu botika maboko te po bomona na ngo bolamu te bolia ka ba biloko bato bakufa te o batikeli bana bango ba bien bandako ba mituka ba mbongo bino bana famille botelminete ba parana bakufa ki boye bobote biloko wana bolia ka yango te wana molimo na nzambe te sosoli biso parole de connaissance o biloko ba we o etika bakufa
botika bana bango batiliza kango moto mosusu na kata famille botiaka maboko na bino te oyo aza na mato ya koyoka ayoka oyo ezalaki bolamu na nzambe récemment awa apesi ngai na 2022 na mois de mars. Bolamu na nzambe mosusu ezali kokota na bino lelo susu ezali lisusu parole de connaissance. Parole de connaissance oyo ezali mpona ba destiné na ba vie na bato. Ezali pe pasi pe mamawa nzambe abimisaki nga na molimo lere nzambe abimisi nga na molimo na bandi kotamba na nzela moko molai bino bana nzambe nyonso botia matoi bofungola matoi malamu o makamni to ali kokuta na sena moi mutu moko na moko avata na sena moi nzambe atia destiné na biso destiné ezali nini ezali nzela o nzambe trasa pote mutu moko na moko ayeba koleka na nzela wana ngai siko nzambe abimisi nga na molimo na mimoni na tremi na kati na nzela moko molai na nzela wana de gauche à droite ba lumière ezali kopela na nzela na mutu mosusu azalaki te nazalaki kaka nga moko bana nzambe ofungola matoi malamu bolanda nga malamu nali kotambola na kati na nzela na destiné na ngai le nali kotambola do nzela ezalaki polele kimia bolanda nga malamu oyo ezali parole de connaissance oyo ezali connaissance bolamu na nzambe apesi nga mwana ye mpo nakabwa na bino bana na ye nde bozali kuna kolanda ngai lena banda kotamba na kati na nzela nzambe abimisi nga na molimo na mona azotamba na nzela moka molai de gauche à droite ba lumière ezalaki neti vers ba 17h so 17h ezokoma siko ba mwinda balabala epelaki wana ezalaki nzela ya destiné na ngai nali kotamba na nzela ya destiné na ngai ekoki kozala pe yo pe ndenge ozali kotamba na se na mona nzela destiné na yo mbala moko na moni mwasi moko abimi bolanda nga malamu mwasi moko akitoko abimi wana mwasi wana ya kitoko abimi wana mbala moko azoseka koseka ndenge moyini asekaka kia ngai mwasi ya destiné na yo ngai mwasi ya destiné mbala moko na bi molimo na ngai se rendre compte que o azali moyini mais alataki nzoto ya mwasi ya kitoko na bindenge nini ngai mwasi mwasi so alobaki nono ngai mwasi ya destiné na mba moko le na lamuki na bandi kobonda nzambe do ebangisaki nga makasi nga na binga naza mwasi ndeni mwasi abima na nzela na nga loba na ngai kinono nga nazali mwasi ya na ye alobito nga na ye kozala mwasi ya destiné na yo salaki ngai kobanga makasi na lamuki na bonde le na bonde na zone sukolala isili na tongo nango sikola na ye kolamuka na bandi kotuna molimo na bandi kotuna nzambe makamyo nga na yoki mbala moko molimo bandi ko expliquer ngai bo bambaka mabanga na basali na nzambe te bo bambaka mabanga na bato te to comme kozala yo mbama molimo bandi ko expliquer ngai omoni milimo nyoto bato bazali kolekana na sena moi oyo basi bali kobimaka entre basi na basi o mibali bali kobima entre mibali na mibali bokomona mobali musali na nzambe ko balingaka basi azali kobima akomisa moninga na ye mwasi mobali na ye moninga na ye mwasi mobali na ye mobali akomisa moninga na ye mobali mwasi na ye ezali ba makambo o bato bali kokutana na ba destiné ezali molimo o ezali ko attaquer bana nzambe na ba destiné ngo mutu na mutaza na destiné ndenge nzambe atrasaki na kati na sena mo pona yo mutu na mutaza ko kendo kuta na ba biloko ndenge na ndenge na nzela destiné destiné bato mso bakendo kuta ngo kuna bachoka okuta na kana na échec na vina na destiné mso kendo kuta kaka molimo akindumba ba milimo bozali ko mwana basali na nzambe ali kokoya kubima mibali na mibali basali na nzambe bazali kokoya ezali ba makambo o bazali ko kendo kuta na banzela na bango ya ba destiné ezali milimo bezali ko kendo kotake bango na ba destiné soki bazangi sagesse bako comprendre te ekosala bongo pona nini bino boye bakobondela pona bango boba mabango mabanga te parce que nzamba tracé mutu na nzela na destiné po aleka na patambola akoma na nzela ofalaki akoma na sika o nzamba preparaki mais moyini neti azali malin na banzela ba destiné bato nyonso to moyini azali koya ko attaquer bato wana bamso azotia bango mo esprit lokuta esprit kindumba ya kibomuyibi esprit kosala makamabe donc na kati ya destiné na yo okendo kuta na makama ndenge na ndenge pote okuta na makambo wana te luka nzambe pote okuta nango ata okuta nango koyeba ke no o ezali satana o ezali tata nzambe te bozomona basali na nzambe lelo bazali kokuwa na ekobo mosali na nzambe mobali oli abima na mwasi azali kobima na mobali ezali moyina koti na kata destiné na ye omona musana nzambe mususu mwasi avanda kaka ye moko mobali azalaka te me akangama kana bandeko basi akangama na bandeko basi omona bazobenga bango ba lesbienne nini moyini ya alati molimo ya mabe ya okende kotake ndeko mwasi wana o ezalaki bolamu tata nzambe apesaki soki bomoni mwasi moko bazali kobima na mwasi ezali moyina koti na kati na nzela naye
aki ko beta liboko na kati libako na kati na destiny na ndeko mobali azali kotamba na kati na loba na nzambe azali ko bimo musali na nzambe ngana za musali na nzambe mwasi wana molimo wana ya ki femme de nuit bia mari de nuit na destiny na ngai molimo ya mwasi pote na koma lesbien yaki na nzela na ngai soki nazangaki kososola menanga koyeba ngo te nzambe na ngolu na ya salinga grâce le na lamuka bandi ko expliquer ngai basali na nzambe mibali ko bima ante mibali bali ko bima mibali na mibali likolo moyina ke na kati na destiny na bango akiko ko présenter bango makambo o fallait pas bamona siko basala nzambe azali kokoya pourquoi nani bakoye musika na mulimo na nzambe bavandi su na sena makona nzambe te mutu nyonso aza na mulimo santo mutu nyonso aza na saint esprit kati na ye lero azali kotamba na kata destina na omoni mulimo moko koye konvite kolakso eloko moko ezali ya nzambe te tuna nzambe nzamba kolakso keno wana ezali ya ngai te ngana za témoignage nde nazali kosala musala o moyi nazali kosepa nanga soki mokete moyi ni pas azali koya ko ndenge nzamba afungola mato na mulimo na yo kaka moyi ni pas azali ko kopesa nga ba propos na ye maintenant nazo sukongeza li saint esprit nana nazo sukongeza li nzambe parce que na vandi na sena makona ye fuko yeba ko vanda na sainteté na sena makona nzambe ata batu ba ko kanso makambo ndeni me yo banga nzambe wana akosala ke yo yeba makambo no etoko ya parce que porte d'entrée ya mulimo na ngeza kufungwama nde na yoka ba ange na nzambe nde na yoka tata nzambe moyini pa ko yaka kolobelanga na kati parce que molimo na ngai eza alléluia saint esprit parce que molimo na ngai ezali akofungwama matoyi na ngai molimo ezali kofungwama o no te ba koloba ko na ngai na koyoka ngo komepa na ngai o ezalaki bolamu na tata nzambe to bondela pona bandeko mibali o basali na nzambe ozomona tiki mwasa ezali komona ndeko ne mobali to bondela pona bango parce que bazali attaquer na kata nzela ya destiny na bango to bondela pona bandeko basi o bazali kokoma ba lesbienne o bakomba lesbienne balingi susu mibali te bali kobima na basi to bondela pona bango parce que moina ke ko taki bango na kata na destiny na kata nzela ya destiny na bango tout peut comme yo ozali kotala ngai na mutabi akozwa parti na ye yo nini ozali komitungisa na sena moi nini ali kokota na kati nzela destiny no mpona koatake yo to misungana na kati na prière nzambe aza malamu oyo ezalaki bolamu tata nzambe apesaki ngai mpona koyeba kopartage na bino bana na ye oyo aza na mato ya koyoka ayoka bokritike baninga te nasala video moko mwa kala nzambe alobi mutu moko te na sena moi aza na droit kojeje baninga ayo jejaka baninga mokolo nini mpe oyo kobeta libaku o makambo salaka na koko batu bayebaka te motema na o témoin soko moni moninga koi bondela nzambe bondela pe nzambe yango wana asunga ye basutu bo bondela mi pona biso basali na nzambe nazo senga na bino batu notu bokotala ba video bo bondela pona basali na nzambe parce que ba destiny bango eza mingi attaquer baza vraiment attaquer mi na kati na banzela na bango bazali kosala musala na nzambe moi nazali ko target bango mingi boyokela milimo wana mawa ebunga te bazali batu baza na mai na makila lokola bino soko moni musala na nzambe kwa koi akomosala ekobo na ndeko ne mobali bondela pona ye parce que azali attaquer na destiny na ye ngai o muyina ye ko proposer ngai kenga nazali mwasi ya destiny na yo ndenge nzambe afungolanga mato ya kofernga comprendre que non wana ezali moyini leka na kotema na mabondeli nzambe bandi ko expliquer nga po tena ko kabola bolamu ona bino koyebisa bino ba tozali attaquer biso na sena moi na ba destiny na biso na moyini moi nazali koti akoko attaquer na bandengene muso ko bwakelo mulima moko ya lokuta muso ko bwakelo na destiny na mulima ko yiba ya ko eskrokaka batu ya ko tiaka batu ba poison ya ko lokaka batu ya ko bomaka batu donc na bandenge bele o ezalaki bolamu na tata nzambe apesenga pona nakaba na bino na mokona lelo ezali le 4 mois 2022 ba message o no soto ya destiny na zongo na mois passé na mois de mars na message o mosusu na kopesa bino pona mbonga ba pauvre soki mutu akufi ba bien o etikalaka na sima botika bana bango moko ya bato ba parana bakufaki bana bango balia bino bato mosusu botia maboko te mutu nyonso kotia maboko na mbongo wana o bato baliaka babiloko bato bakufa bozala ba pauvre wana mulimo na nzambe mutu explique ngai botika yango aza na mato ya koyoka o tata moko bakufaki na mwasimo bakufa batiki bana bango bino bobotoli bana na bandako bobotoli bana ba bien na bango matériel bobotoli bana bato na nutu biloko bozu yango bovi na bino ebonga te ata botiango bosana ba commerce ata botiango bosande bobongaka te parce que mbongo wana esengeli bino boliango te yango babingi yango mbongo ba pauvre bato baza na droit ya kolia bambongo ezali bana ya bakolo baparana o bakufi batiki biloko na mawana nsima bango nde babongami mpona kolia yango oyo aza na mato ya koyoka ayoka
merci Saint-Esprit na kobonda na kwanga na prière nzambe na ezayo kila bana mawa merci pona bolamu no pesi na biso pona mukona no Seigneur notre Dieu wazana mato ya koyoka yoka nzambe sunga biso na banzela ba destiny na biso nzambe pesa biso makasi pesa biso discernement pesa biso understanding knowledge ya ko intelligence ya ko ba ko comprendre makambo ona kati na mozindo nzambe sunga ndeko mwasi mobali mwana yaya leki mama noko tata ba oba kotala video onzambe molio mo santo sunga bon pote ba comprendre mutna mutwazo a epar muta mutwazo a likabona na sengi na kombo na tata pe na mwana pe mo santo amen bye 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 bana nzambe amen.